Voilà, merci, merci. Bokoto, l'air est grave. Merci, merci, merci. Merci Alpha Kiki, merci à tout le monde. Merci Kouloutou, Kaniki Mwanza, merci. Merci à tout le monde. Apollinaire, Kintusu. Merci, merci à tout le monde. Bokoto, l'air est grave. Merci, merci, merci à tout le monde. Partagez vidéo. Tomez un peu qu'au solo là. Parce que voilà, l'air est grave. L'air a sonné. Ça l'a bien. Non. Voilà, voilà, merci. Merci à tout le monde, merci, merci. Partagez vidéo, partagez en haut. Tomeke un peu ko solo la marambo ya mboka. Makambo ezo ko déranger biso lelo. Merci. Merci na bato nyonso bakozwa libaku ya kolanda ngamba ya liboso. Bolimbisi muke parce que là il fait tellement chaud. Nazwa papier mouchoir. Merci, merci à tout le monde, merci. Mbote na bandeko nyonso, mbote bozola nangai, merci à tout le monde. C'est François de Rome, merci. Es-tu le responsable de l'inefficacité de cette équipe de la riposte contre le Covid-19 en République démocratique du Congo? Premier, un budget inconsistant. Je cite, n'est pas une obligation. Prochainement, Kinshasa n'est pas encore une obligation. Selon Jean-Jacques Mouyembe, les principaux établissements hospitaliers disposent seulement d'une dizaine d'appareils d'assistance respiratoire. Pour ce qui est du dépistage des patients, seul l'INRB analyse les échantillons. François Voltaire, membre du panafricanisme. Merci beaucoup, merci. Saint-François de Rome. Merci Kouloutou. Malim Leta, merci Divine Betty. Merci à tout le monde. Merci Ingeta. Ingeta, to solo la makambu ya mboka, to solo les amalamu mingi rasta Congo. Zangala Monga, Moliki, merci à tout le monde. Merci Ebele Bozolanda depuis compte Nabiso ya YouTube Bokoto TV. Et en plus, ils sont s'abonner na Ipo Waiza officiel. Ils s'abonner. Yenge, Sakizio. Merci beaucoup, merci à tout le monde. Malgré la face, il y a confinement. Moi, je kata suki ezate, moi, je sale el tailo comme ezate. Ben, c'est moment honnête, vous voyez, nani oya sala ka ba beauté artificielle. Tona lenga kozala naturel. Ba suki comme biso le roi ba lion. Bon. Tout ça le koboni, merci à tout le monde, merci. Tout mec un peu ko solo là. Naib sakabande ko ete situation ya mboka wana ezali kosenga na mutu nyonso. Aiba ko mettre mena ena akati ya pat pona ko non reconstruire ces pays, mais construire ces pays. Je l'ai toujours dit. Construire quelque chose qui a été construite et après destruction. Mais Congo, le Congo n'a jamais été construit. Donc, pour reconstruire Mboka, ça c'est vraiment une erreur, c'est vraiment... Merci à tout le monde, Charbel Entreprise François. Toyeto solo la makambu ya mboka. Nous sommes là pour nous motiver, pour nous sensibiliser les Congolais ou Banamboka, Bena Congo, dans la situation. Nous sommes manipuler, pour raison XY. Nous ne sommes pas là pour des buts
pour juste pour la kolobela. Voilà, ça me fait trop mal comme on a battu les gens qui les koloba koloba si mamu national Mireille Kalala. Toya kawana parce que mboka zo senga toloba. Ozala na casquette nyo si ozanango, mais toya kawa parce que le Congo a besoin de nous, parce que nous sommes là pour na koloba sans qu'on citer na elle, sans qu'on sala nyo. Toya ka juste pour situation ya Congo ezali catastrophique. Bandeko bokumona makambo ya mabe ekobakisa makala mikolo ezali koya koleka aussi bomona ezali koya donc osala pasi yo mutu oyo obengami le même bato moko boyo linga kola koloba yango te oui yeli koloba te ke biso tolekaka na media nde tolingi Kongo koleka bino ke biso tolekaka na ba TV boyo tozana toyebi makambo koleka bino ke biso nde tozana monopole ya vérité. C'est pas ça. Que ngai nde muto na kolobeza lokola Bible etikali kaka bongo. Je vous ai toujours dit ezana bato ebele basala ka makambo minene na mboka wana tote. Balobaka te basala rapete ke omona bango baloba boye. Mais baza bato balingi Congo babundela kambongo. Les héros dans l'ombre bazali ebele. Et koleka na liboso ezalaka facilité bao bazo finga bao baza ko menacer bao sala tout. Mais Congo, tout ça a besoin de tous les cas. Bande kololo la yé ba enjeu politique au ezo ya mboka. Parce que bisunyo sto yebi ke ba élection na bango to mandat ya ba président na bango zalaka 5 ans. Bolimbi sanga parce que réseau pesa mobulu. Donc tellement que ba to la confinement, ils ont ça là qui va tout nyonso bazo sala internet na moment oyoyo. Donc, ça vraiment compliqué. Donc, voilà, là, je disais, dans la connexion, la place ceux qui ont. Donc, là, je disais, comme nous le savons, Baza déjà, normalement, en principe, il faut une élection et il y en a 2023, normalement. Sauf que, négociation vraiment mabé. Voilà pourquoi Bandeko et que ça la vraiment importante mais qu'un peu que solo la yango koyeba makambo ndenge za ko kendela za vraiment important Bandeko bolimbi sana vérifier makambo na ligne ndenge ni nezali. Voilà, donc Bandeko en réalité na autoloba il faut normalement na 2023 ba kenda ba élection na ba élection na bango ya ba paya. Et le comme suna ina lobela awawa ezali par rapport ya ba masolo ndenge tozana ngo ba information tozana ngo ni nezole ka réalité zani ni na makambo ya maladi oyoyo makambo tozana sima banan baza ko planifier makambo pour na Congo pour na ba africain. Est-ce que ba kondi na bino kuna ba autorité na bino lokuta bazana kati ya makambo wana? Est-ce que Félix na gouvernement na ye bazali en mèche na communauté internationale? Est-ce que Félix a yebi yango to ba yebi yango mais mazo sala semblant? Est-ce que azala pouvoir ko sala quelque chose? Est-ce que azala qui informé toi azali au courant to le banana informe nyonso? Makambo mususu za na vidéo bo monezo tambola il y a ba masque oye wuti na Chine. Et puis, ma information, misusa mike tozanango, auto partager na bino parce que nous sommes là, nous sommes les gendarmes du peuple. Toyaka parce que et sengeli toloba tangu likambo moko eza ko salama, to elingi ko salama. Donc rôle na biso eza ngwana malheureusement et bato alingi la kabiso te. Maintenant au senga la bato na moment où la situation tozanango to meke un peu ko sanga la biso nyonso. Tolongo la ba religion to tsango pembeni. Voilà pourquoi on attend la salle à la vidéo dans le chaque fois. Tout le monde est libre. Ou azali chrétien, la chrétien continue na christianisme naie. Ou azali musulman continue na islam naie au moment où foi naie zotinda ya zala nango.
oyo amoni ke nzambe ya bakoko na ye nde mutu azali nzambe ke bokoko yango wana nde ezali kokosauve mboka mutu na mutu akontinue na nzela oyo amoni e ngai na oyo ngai naza kose sentir à l'aise to libre oyo nazali convaincu nango mais elingi koloba te ke lokola ngai mpo waiza naza convaincu nango na nzambe ya bakoko na culture na biso na tradition na bokoko na biso elingi koloba te ke yo ozolanda ngai yo oza chrétien to oza musulman oza bouddhiste to oza mutu ya baobédience moko boye soit ya franc maçon ya rose croix parce que bato ndenge na ndenge balandaka biso elingi koloba te ke oza d'office perdu. Qui suis-je pour naïba ton niveau ya relation ya mutu na nzambe nazali na compétence wana te ya koloba ete oyo ya salelaka religion oyo azali ya kobunga to ngai nde nasalelaka bokoko nazali na bosolo bino bozali perdu bosala boye. Non, c'est pas ça. Et surtout dans la situation ya Congo lelo, il faut que tu embrasses batu nyonso et les pasteurs et les magiciens mutu nyonso oyo ayebi kaza ndoki oyo ayebi kaza nani me soki na kindoki na ye sauver mboka na kindoki il est le bienvenu. Tozala moment oyo ya kokabola batu te ya koatake ah non bapaster bamiyibi bacharlatan non ah non batu nyonso baza na christianisme bato baza na islam non, ça c'est pas un discours na situation oyo tozala nango lelo na mboka na biso parce que eza na bato ebele aza paster malandaka ngai eza na bato ebele aza musulman malandaka ngai ayokaka ngai ayingaka mpe Félix te alingaka ta koyoka bapoliticien te eza na bato ebele azali mutu ya rose croix mutu ya maikari mutu ya franc-maçon mutu ya christianisme islam mutu ya ndenge na nde mosusu mpe alingaka bareligion ata moko te mais azwaka temps ya koyoka biso non seulement ngama koyoka biso la diaspora parce que aujourd'hui il faut tous avouer nous sommes la seule bouche ya peuple wana lelo biso ba auto le ka ba vidéo bokolimisa ceux qui lumière nango ezali vraiment suffisante te voilà malheureusement donc ba lumière na biso ba nini moko énergétique eza vraiment ko kitsa lumière donc na situation tozala ngo batu wana mutu nyonso azali important na minute donc sentir bwana des chrétiens bazala na christianisme na bango tika mutu asambelaka oyo aza ko croire na Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur tika ye azala libre respecter mutu na nina ye mutu azomona ke Mahomet c'est le prophète de Dieu ya Allah et que mokilo et que bika kaka na nzela ya Mahomet merci États-Unis nde makambo Elio nde makambo voilà beaucoup tani mino sobato ya makambo donc tika mutu na mutu azala na bonzambe na ye mutu na mutu avanda isika za ko sentir alors ko se sentir à l'aise parce que le Congo a besoin de tout le monde. Le Congo a besoin de tout le monde, voilà pourquoi na ko senga na respect il y a position oyo mutazo soit. Et là, Moussuna Koloba était ne pensez pas que Balouba Nyonso Baza ya IDPS. Moi, ça me fait trop mal tant voilà, Bolim, ça m'appelle les Okota dans Okata. Moi, ça me fait trop mal tant Batum Soussou. Baza kozwa casquette ya bataliban si Balouba. Tant Tolobaka Taliban, Taliban Zali Moluba te. Taliban eza Moluba te. Taliban Zali ba extrémiste. C'est-à-dire batu o pona bango mabe ba mona mabe me ba mona ka malamu nyonso Félix a sala bango ba mona ka malamu Fachi béton Fachi boye heureusement lelo ba komi ko comprendre lelo ba to ba komi ko comprendre donc Taliban boko ki jamais ko associer le concept ya Taliban na tribu ya bande ko na ngai ya baluba eza ndenge moko boko ki jamais ko associer concept ya pangistanais na bande ko na ngai ya bandundu batu nyonso te balingaka lamuka to balingaka fayulu bazali batu ya bandundu to batu nyonso te ya bandundu bazala sima ya fayulu batu nyonso te donc to meke un peu koyeba kosala part des choses to yeba kotombola niveau ya komba na biso to yeba komipesa valeur et quelque soit ba casquette to à la base un seul peuple tozala pona
même ba o baza ya kobunga o baza na ngambu ya Félix lobi solo bakotubela ye d'ailleurs parlant de ça tout le monde va comme otubela na otanga bakombo amoni juste oyo batomboli Félix koleka bana tombola Moïse batu Marceline Mido oyo apete mwana mwasi wana tangi ye parce que azalaki parmi batu oyo betisi biso mabakuna makambo ya Félix bango na sans rival bango na oyo Didi Dipumba ya Congo France Mike Molowai Jise Mubenga Wakancha MK France nazotanga bato na bino tu boyebi na bamisusu wana bayoko comprendre ne bana koloba tozali ba honnête ne bana koloba nous sommes pas des tribalistes bayoko comprendre que bandeko wana baza bato bayaki na vision bayaki na sentiment te c'est to te kamboka Félix akoma na maboko ya toyebaki na matonge ce n'est plus le même Félix ozana lelo et dire ça nous qu'on battait dans contre Félix que nazali tribaliste comme vous qu'on va que Félix azali traître qu'on va que Félix boka donc je ne suis pas obligé à cause la kaka mutu ya fayulu koyaba koloba makambu oyo ezoleka en face koloba makambu oyo ezosala mana mboka bandeko boyebisanga so ya oyo ezali ko ravager tout le monde mais pour la première fois ko reporter confinement et si boyoki yango na monde nini na pays nini o boyoki déjà que ba reporter a confirmer ko za lelo te ko za la lobby moko kaka ye kaka na ndenge na ye et si bomoni na pays o baza ko reporter confinement a confirmer ko za la lelo te confirmer comme la fête nationale comme le kola anniversaire moi il fallait osala on dirait matara match à football on dirait concert mo fo betama on dirait meeting confinement pour la santé à batou pour la protéger batou ne va reporter et mais avant nous on a donc ben confinement moko donc bon continuer le confinement 2 jours après bobimi bozongi sous sa confinement après bobimi bande konanga donc tant que tu es toujours lobela makambo katoza koyebisa yo peuple la nabi ola na rapi zo kende mabe bande ko to bundaki na bino ensemble yo bande ko boko limisa connaissance zo déranger na éviter pourquoi donc na éviter déranger nga ils ont perdu nga tant au côté déjà na rythme maloba mususu ils ont ko perdre tout perdre ma fil d'idée mais c'est pas grave to continuer dans mon donc voilà bande ko tozoloba tant to mona makambo ele kalamboka comment expliquer batba que ne ko reporter confinement mboka ni ba reporter na mboka ni bomoni confinement après bobimi donc vous comprenez que bato wana soki baza bandokité baza banani soki baza bato esengeli ya koboma bango te mandeko tana no bake fo koboma ba politicien c'est cause à la méchanceté nazo song sabino bato tana je suis désolé connaissez sont compliqué ngai na éviter qu'est-ce que je peux faire na éviter vraiment na éviter bozo kota bozo bima parce que la connexion n'est pas bonne donc bon na aussi sa vidéo quand même boyé na rokata les sociétés malheureusement bozo comme ebelé mais bozo bima parce que la connexion n'est pas bonne je n'ai pas le choix il faut na kenango boyé ouais partout connaissez ça bien donc merci Divine Betty parce que tellement que tozali biso nyonso na bandako et tozali connecté na ba téléphone na ba
dans la télévision. Voilà pourquoi la connexion n'est pas bonne. Mais ceux qui connexion quand ils bossent toujours la ligne, parce que moi, vraiment, je ne peux rien faire. Donc je disais, tant dans zone, il faut que les politiciens, ce n'est pas qu'on a trop méchant. Ils allaient vérité. Le salaire du péché, c'est la mort. Atraïsaki, elle, la Bible, nenge totangaka, batouana bakufaka. Même na masolo nyonso. Bato bazo konyoko la peuple wana, il faut que boma bango, il faut que éliminer bango. Et ça la passe comme na batu oyo bazakro baki bazali ba kondi ya mboka wana que Félix qui prétend être présent, je dis qui prétend être, cela n'engage que moi. Ce qui yo considère pleinement présent, engagé yo, parce que yo moni aux a donné tous les autres Félix a présent. Mais ngai pe na donné na zanango Félix a présenté na makambo ba réalité on na mona na Congo ezali étaté ezala mututa zo diriger ngo peuple wana zo vivre yemoko. Bandeko ba yebi sangai ke na situation oyo tozanango oyo le monde entier za ko traverser na to mona ka vidéo etamboli bo moni yango. Ba yebisi bato asokola maboko pour la COVID-19 mais botala ndenge mai izobima 21e siècle en pleine capitale il y a pays où ils allaient le plus riche du monde mais bazata capable de couper sa peuple wana eau potable été yo mutu ozaka makasi ya comme ça Félix yo mutu oyo lingaka te ba attaquer Chilombo. Est-ce que vous avez le courage de koloba fati béton face à makambo bozomona? Voilà pourquoi biso ba électrons libres, les esprits libres. Autos a na sima ya politicien mon côté. Nalobaka yango bien. Toza na sima ya politicien mon côté. Ngai personnellement na kotia bat nyonso te. Ezana ba politicien mususu bazali e ba combattant mususu bazali azana sima katumbi. Ça, je vous le dis, ba combattant estima katumbi bazali. Ba combattant na sima ya muzitu bazali, na sima ya Fayulu bazali. Na sima Félix bazali. Et loko oyo surtout zo boma biso ba combattant yango wana. Tangu yo ya politicien, oza ko attaquer misusu oza ko attaquer te. Ce que comme pour la Fayulu okangi munoko, ce que comme pour la Katumbi comme ko beta munoko, ce comme pour la Bemba comme ko beta munoko. Oyoki ngana attaquer Bemba osili kelinga. Oyoki na attaquer Katumbi osili kelinga. Oyoki ngana attaquer Muzitu to Fayulu oyoko sikranga. Or que batu wana bango nyonso bazali ndenge moko. Nalo bango chafo ba politicien wana bazali ensemble bango tout baza ndenge moko. Et tant que biso to continuer ko zana sima ba politicien na ebisi bino bande kole ko changer zate. Biso la diaspora il faut se prendre en charge. Diaspora il faut to yeba ko parce que nous avons les pouvoirs financiers. Biso le tole saka mboka wana biso mto kipaka makambo mboka wana. Et boko mona yango ceux qui ont un poto confirmé ça li 2 mois boko mona ndenge soulèvement populaire ko sala na Congo. Et ba politicien la bino ta moi côté boko mona ba mbongo bazwa. Bango tout ba yibi ba mbongo ba yiba na mboka wana. Ozuma. Mais mukolo moko te boro yoka bango ba ko ba mbongo na bango ba kene ba aider peuple wana. Biso comme to salisa hango. Donc voilà pourquoi je demande à tout le monde. Boteninga rigueur tetan na attaquera ba politicien na nyonso. Na moni président Fayulu asali discours moko ya kosakana te na Sénat français. Discours ezo ningisa mukili. Discours batebele bazolobela. Discours ezo ningisa likolo kuna sommet ba Rwanda bazo ningana. Mais question d'engina loba nanga tuna. Est-ce que maloba oyo président Fayulu lobby discours où il a utilisé awa ezali le même discours où il a utilisé na Congo? Est-ce que tant akuta la peuple wana ba yakapa na est-ce que président Fayulu azaka le même discours? Alors bakango souvent na ba français tout est-ce que peuple wana yokaka discours ya Fayulu forme oyo ya kolobel est-ce que c'est la même forme au président lobela ndeti ngai makambo nga na attaquer président Fayulu ya wana
ngai na atakaka président Fayulu natanga été parce que ayiba te asala te na mboka wana. Mais langage na ye ezali ko accompagner bapaya na mboka wana. Na ngala ko benga accompagnateur ya occupation par rapport à son discours. Parce que ceux qui ont le même discours ont utilisé na poto awawa na Sénat a eu le même discours à école solo la on a peuple. Makambo ya lobaki na Sénat. Ceux qui bazolo bango clairement ba ebisi peuple que les Congolais sous-occupés. Ceux qui le président Fayulu comme koloba to ba politicien ba eko yebisa peuple clairement que situation tozala ngo zali que tozaka maboko ya ba Rwandais. Que Félix azana ba Rwandais, que ba politicien mingi bomona rabiso a mingi bazali na maboko ya ba Rwandais Kagame muta dirija ka Congo. So ki ba komi na discours wana muta kanga bango ozala te. Muta kanga bango ozala te. Alors ceux qui nazo leka nazo lobela na bika ala discours ya président Fayulu les discours ya kolali sa peuple. Et li ko ba teke na lingi président Fayulu te au contraire. Au contraire la lingi mais yo muto sanga mais nga falu tete ya ko sola peme ne sito solo la mais tant que zo ko sala mati il faut to ya na média to ya ko lo pour bino bo comprendre que biso ba o ba waisa ba électron libre ba esprit libre to za kana sima ya mutu te to za pe nazala ka pembeni ya Fayulu mais na sima Fayulu te. Donc s'il faut kolobela Fayulu na kolobela ye, s'il faut kolobela Bemba na kolobela muzit mutu nyonso na koloba, mais tout en respectant bango parce que entre autres ce sont des responsables, des pères de famille, ba leaders. Oui. Leader entre guillemets pour ça bazali ba leader n'est pas qu'en échangeant. Mais to benga ba on a passé bazana ba te belé ba yokela bango. Atanga na boy atayo boy kaza leader te mais za na bato ba yokela bango. Par conséquent, tant on a koya na quel que soit le défaut ya Bemba na koyate na bani ko finga Jean-Pierre Bemba défaut ya musim donc na koyate na koyana manqué respecté alors parce que aza d'abord père de famille d'abord azali pe mkolo nanga d'abord et en plus responsable mama kabetali Congo na koyana kolobela bango ki boza po baza ba miyibi so na bi ke muzito aza muyibi na fingi ete na le bili kambo munyosa yebi muzitu premier ministre de finance muzitu banda que belé muzitu ayiba bambon mututo yebi na yeko sala juste rappel na yeko ba ke Bemba za muyibi parce que Bemba a travaillé dans mboka na comme vice-président de la République comme rebelle Bemba za assassin. Donc de la même façon on a yakana lobela ka Félix et Tshilombo wakanambe ndenge mo pena ya ko lobela batu nyonso. Donc moi nakomona ngo mabe tant ozo kanga naza ko attaquer Tshilombo yozo sepela benga grand combattant mais si je viens na bani kolobela mabe ya Fayulu mabe ya Muzitu mabe ya Katumbi mabe ya Bemba yomba la moko o changer nga face aussi likelinga. Donc na ngala ça la clair ba to comprendre que nazala ka mutu ya mutu te nazala ka ne mutu ya peuple tant que ba to ba ko tambola ndenge mona peuple te biso batneti biso tokoya ko attaquer bango. Voilà pourquoi je demande l'unité ya diaspora. Nazo senga unité ya diaspora, nazo senga peuple Congo ayeba ko se prendre en charge. Ya ko accepter lisusu te ba politicien moko te ba ya lisusu na diaspora, ba ya ko solo na biso, ba ya la ba conférence na bango, ba ya na meeting que ce soit batu ya lamuka, que eza la président Fayulu. Bazwana nous bavanda lokola bango bazana discours politique lokola bango bazo la démarche moko ya ba politicien o eza kolali sa peuple parce que bolinga te bango na mutuna bango ba ozela 2023 de yo muto la nanga na sima ya Fayulu na sima ya Bemba na sima ya Muzitu na sima ya Félix na sima ya Kamere na sima ya Katumbi na lingina informé que batu wana bazo zela 2023 tout en sachant que bakosa lelo ko mokoti que et cause la 4e élection perdue en avance ninga bazala ba yebi et ba yebi bango nyonso ke maboko ya ba Rwandais koyoka président Fayulu makamalo baki na Sénat et komona ka ye lisusu azala a continuer comme ça la politique na mboka wana moi personnellement ça reste à désirer ça me met une puce dans l'oreille
Ngai non comprendre, mais comment Moutaza qu'on reconnaître que le Rwanda a une influence énorme. Le Rwanda occupe au moins 99% de politique ya mboka wana. Mais comment on a le même bateau qui ne sont pas élection. Et comment on a bateau na sabato betre bango maboko. Moi ça ne passe pas dans ma tête, moi ça ne passe pas et ça ne passera jamais. Et moi je pense que Koyoka présent Fayulu Marambalobi na Sénat, et moi je m'attendais que va se retirer dans l'institution en Bokawana. Parce que le pays est occupé. Toutes les institutions sont prises en otage par les Rwandais. Qui ne le sait pas? Mais comme on a des députés, il y a gouvernement, il y a Félix, il y a régime à Félix, il y a député, il y a ministre, il y a sénateur, il y a gouverneur. Parce que il y a des électrons libres. Il y a des électrons libres, esprit libre. Non, il y en a qui ne soutenir les politiciens. Non. Bakenda kabe élection tena mboka ezali occupé. Le Congo est occupé par les Rwandais. C'est ça le discours. Il faut que les politiciens bakango chaque fois que Félix akosala eloko moko ezali étiquette mutaza ko diriger ezali kanambete c'est le Rwanda, c'est Kagame. Yakoloba ke Kabila est parti pour ne pas partir. Non, ça c'est pas le discours. Il faut que ça n'a peuple que les Congos sous-occupés, que Rwanda m'a dirigé à Congo. C'est ça le discours qu'il faut tenir dans le peuple. Et dans zone bango bien makambo au président Fayulu lobi na Sénat français. Ceux qui ont maintenu même discours devant le peuple Rwanda na Congo, je vous rassure, Félix a kovanda un mois tel à pouvoir, ba Rwanda ba kovanda tel na Congo wana. Mais bakoya pas bakoya ba discours moko politicien, ba discours moko ya milai o ba peuple ba comprendre té. O ba maman ya ndunda mingi ba comprendre té. Na lebete ba maman ya ndunda baza bazoba, o yo ke le petit peuple yo ka ngote. Petit peuple yo ka ngote. Donc voilà pourquoi ngai na kondala radete président Fayulu ngwana. Donc rien, pas la potoa. Tout ça, nous avons besoin de. Mais nous demandons l'unité de tout le monde. Il y a des chrétiens, il y a des bouddhistes, il y a des francs-maçons, il y a des rose-croix, il y a des musulmans, il y a des athées, il y a des gens pour le Congo. Oh, il y a des gens qui souci à Congo. Casquette religieuse est talibi sauté. Sa position religieuse est talibi sauté. Tribalisme est au boy. Séparatisme est au boy yango. Donc ça ne tient à rien de kuboyaka, boya ko déranger nga ko ba boye boye. Non, pourquoi on attaquer pourquoi on attaquer les politiciens? Parce que tous les politiciens nous bazana ba paya. Bango bazaka accompagner pouvoir. On n'a pas mbongo na bangote, de toute façon ba ça rappelle mbongo te ba maboko makasi. Mutako sabilote. Tokutana na bango, to senga ba aide pour na keto ba ko sala marche, to sala boye. Ba mbongo bimate ba linga pété. Ba misa pe mbongo te, to zapi na besoin na ngote. Boyango moni ya mo ceux qui wa yamba zo kumisa mutu na ye Laurent Sokoko, bo tenir rigueur te. Bo tenir rigueur te parce que to zala na besoin ba biloko mususu bien qu'il y a Laurent Sokoko za mutawa yambo, mais a aidé biso na makambo ebele de to tenir rigueur te. Parce que tant que vous avez besoin, même il y a 100 euros, il y a pas il y a 100 il y a pas pour la marche. Aucun politicien bimisa ambongo, bimisa ambongo te. Bango se bango bimisa ambongo pour la koko, bango ba corrompre mbatu, bango na bimisa ambongo. Ben heureusement biso ba électron libre. Donc je parlais ma rambia Covid-19. C'était juste une parenthèse qu'on a fait là qui m'a dit une parenthèse musclée. Parce que si tu as su un peu que c'est un faut que le belabatunion soit. Donc Covid-19, na outu cause information moko boye. Outu cause wayango boyo quand même wayamba kobeta arobeta muzindo nango na pourquoi na air ya le kaka. Et ça là ba chinois. Oui chinois comme dans Lubumbashi, comme qui, comme Mikolo semaine au kaka tozali oyo. Oui chinois,
bayaki na maladi na bango. Bayaki tu 8 chinois bayaki na maladi na bango balingi batinda bango na Kinshasa. Pona koyeba ko contaminer batu na Kinshasa. Ezali fausse information te batu ya Lubumbashi bazo benga. Nef saka bino to yaka pona ko manipuler batu te. Temba ki fali na concert na ye e belé bo finga biso. Mais lelo ba comprendre son raison. Il y a des informations to za nango fali azali mise en quarantaine. Na ba dernière information to za fali azali parce que staff na ye presque non soit malade. Maître Likofi. Ceux qui Maître Likofi a fali aza sérieusement malade awa na poto. Maître proche ya fali azali sérieusement malade awa na poto. Ce qui a koufi parce que moi je n'ai rien à voir na maître wana parce que azo sala musala na ye na rien à voir na ye alia kambonga Congo te fali mutafuta kaye mutaza na problème ezali fali popa yete mais le pauvre azali malade azali contaminé ne to so na bino boy et tant que yela nous information wana botsaki tembe bofinga biso mais lelo bokomi komona bokomi ko comprendre pourquoi préfet à Paris a insisté que concert wana betama. Bon moni bino nyonso comment expliquer monde entier eza ko accepter traitement ya chloroquine mais France aza ko boya. Parce que la France azali parmi batu oyo ba créer maladie o bango na Chine et ça na laboratoire chinois ba vidéo eza wana. Il a fallu pression ya français pour que gouvernement français enfin a accepté traitement à la chloroquine. Or même comme menacé docteur Raoult oyoyo abimisa ki traitement wana ba comme menacé yi ba bomaye. Donc pour comprendre que France a sa place nini ayeba ki danger tout ça qui déjà en état d'urgence concernant malade douane corona mais balinga qui concerne ya fali beta. Comme qu'on comprendre pourquoi la France insistait à tout prix que le concert a lieu. Pourquoi on a insisté que le concert soit bétama? Donc comme qu'on comprend les bisous, parce que en réalité, il y a que les Africains sont contaminés. Hier, une information n'a été faite, tout na batu marambe le kana ya COVID-19 na niveau Espagne. Pompier espagnol azolo baboye. Ah non, en tout cas, ça libiso pasi makambo ne comme libiso na kiteke ke uzwa biso. Ba maladie o eza maladie moko ezalaka mingi. Pompier abe maladie o eza maladie mo ezalaka pona ba africain na ntima kiteke na biso pe ko. Hier, c'était hier. Donc pour la bango africain azali nyama, azali mbua, azali makaku, yele fo azoka ba maladie. Kinzoto na yende bongo na ba maladie, bango nzoto na bango kokozo ba maladie ote. Et Tata Nzambe les a confondus, bazo continuer kokufa, ba kokufa ka ebele. Ba kokufa ebele parce que biso tozali ya Nzambe. Donc dans zone ba wishi kala mingi te ba wuti na Chine na maladi ba yena mission moko pona batina bango na Kinshasa ba sala nini ba contaminer bato parce que jusqu'à présent na Kinshasa mutu moko te azomona esika ba maladi wala bango ba lobi yo 80 ye mona na te no entel a kufi nango o boye bato ba mona ke ba ke na hôpital oyoyo 2-3 personnes baza awawa mutu ta moni ni ba journaliste ni ba mututa zomona mais ah non akufi nango ah intel akufi nango intel akufi nango merci Niki la Maserati Kimpa Vita merci beaucoup mutu moko ta zomona sika bata malade wana bazana Congo mais le quoi ezaki cop na bango bazu déjà mbongo ya OMS bazu mbongo. Bien que na liste ya OMS bimite mais ba to mbongo. Et mbongo na tango bazongo ministre na bino ya santé
ake kofongola chaîne ya télévision soit disant que la chaîne mpona conscientiser bato na maladie oyo ya covid-19 ake azwi mbongo wana afongoli yango chaîne ya tv. Or que toyebi biso na Congo wana soki eza na bapays oyo eza na bachaîne ya télévision ebele na Afrique il faut tia Congo mpo sangola aza kaka na 2 chaînes. Congo Brazza bazalaka so na chaîne misuki 2, 3, 4 chaînes. Mais na Congo il y a plus de 60 chaînes ya télévision. Azwi mbongo ya OMS on va passer pour le traitement ya bato ake kofongola yango chaîne soit disant mpona kokonscientiser bato et bongo ba chaîne nyonso wana ezalaka mosala nango nini. Bon lelo soki covid-19 esili chaîne wana ekekoma ya nani ebanosala mosala. Bon soko olobi boye jaloux tribaliste ozali olingaka Félix te ozali ndoki ozali ene bapesi bango 17 millions mais bango balongoli mbongo ndambo bakesala yango chaîne ya télévision. Siko boyebisa ngai donc na nyonso wana toloba après Archange Michel to Archange Gabriel to Archange nani je sais pas moi. Après bango 4 ezalaka Félix et tu le Mwakanambe que personne n'en parle, personne ne parle de la Félix. Na ye auto dénoncer toujours le bango na 4 aéroport ya Njili ba agent nyonso omonaka wana ya Rwandair avion ba roi batasala na agence ya avion ba Rwandais ba agent wana nyonso na bazali ba militaire ya service renseignement rwandais basalaka na aéroport na Facebook, mais les gens qui m'insultent parlent ba koloba. Na yebi no ba photo ba preuve à l'appui, na yebi no ba preuve à l'appui, parce que biso tozana ba réseau. Tozana batu na kati. Batindelinga na ba photo na bango koto ya zali mutu agent ya non à travers la nini na avion ya Rwandair, koto azali mutu ya service ya renseignement militaire, service de renseignement. Na zuba photo mi balé na telebi nango mais bat par si maka raté parce que azali taliban parce que azali mutu ya famille so nini na yebité mais au comment ba politicien bango tout ba politicien no ba yebi makambo ba yebi na bango mais bango na mutu na bango kaka 2023 ba yebi bien que élection na 2023 soki ko salama et kozala toujours élection moko déjà perdu en avance. Nayebi saka bato ke jamais nga na ko soutenir la muka parce que la muka nazomo na te na forme nini oyo bakokoma na bakoza pouvoir na lobaka yango. Ah non, 40 000 observateurs l'église catholique. Oh non, ba machine ezali boye boye. Nayebi bato aucun informaticien congolais peut développer un programme qui pourra ou qui pourrait. Je ne voyais pas. Je ne voyais pas cet informaticien qui a un programme ou logiciel pour contrôler tout ya Corneille Nanga. Naloba qui yango que ça ne sert à rien. Qu'aucune élection, ils allaient qu'on ça accompagnement et occupation. Na yebi saka batu ya lamuka ke ngaj na ko jamais ko soutenir Fayulu na l'élection parce qu'il a dit que bon kita bon mata Fayulu a comme présenté mais bon dima quitté et les voici encore ou les voilà encore les mêmes politiciens babandi ba ko se préparer makambo ya 2023 donc babilo ko na bango wana là je lance vraiment un message naza ko lancer un message na ngai na batu ya lamuka en réalité lamuka c'est kufa nazo lancer un message na ngai na ba politicien wana da ko bana na président Fayulu président Muzitu to bien bango ba président parce que sont des présidents ba groupe na bango président Fayulu président Muzitu président Bemba Moïse Katumbi nazo zebisa batu 4 wana ke ba je wana na poto ba mekate bino bodo yebu boyo ka bango bo ebisa bango ba biloko na bango wana ya ba politique wana ba élection ba conférence to ekozala te okolo balanga yo nani okelo bandengo wana na ngai congolais et wa ko tembe bakomona to ko lancer to ko temela bango. Merci mon ami Ngana Kanda, l'ami de France.
Donc, koloba boeza tek nazali contre la contre ba politicien. Non non contre bango te. Botika bango ba sala bilo na bango. Muto a manqué na ko se plater muto ya manqué présent Fayulu, na ko se plater muto a manqué Katumbi, a manqué Bemba, a manqué Mutunyos Badnyos wana na ko se plater. Respectons ces gens, mais respectons Batouana. Quel que soit ba défaut na bango, mais nous devons les respecter. To tika bango la politique na bango. Bango baza ba politicien. Tika bango basa la politique na bango, tika bango na démarche na bango. Et nous les résistants, les combattants, les résistants, nous la diaspora consciente, tout ça la haute monte koko sala. Mais le col la poteuse à la bastion na biso. Le col la biso moi to ke no ba Congo yati. Moi to sala bitumba yati na Congo, to sala bitumba awa. Donc to boy na biso pe ba politicien wana pe ba ya na terrain na biso. To boy na biso pe bato wana ba ya ko solo na terrain na biso to boy ba ko embrouiller peuple batika na kuna ba sala manina ngo dans avec beaucoup de respect. Mais to pe kisi mutu te à soutenir bango bien que ça lui passe. Donc nous lançons un message très fort na ba politicien na bato ba politique na bino ba démarche bozana ngo ya ba élection 2023. Déjà pour votre information élection ko zalati élection kozalate parce que dialogue balinga ba ki na dialogue ba okende na ngona loba ki ngo dernier pe na loba kango chaque fois pour ba ke le gouvernement d'union nationale après wana ngai na yo tozo landa tozala toujours na musika tango ba ko kabola ba gâteau na bango tango ba ko kabola gâteau na bango tozala musika bango ka ba ko se retrouver yango bazo le même lisanga bonganga la lamuki akena ngambo ya Kabila. Li même lisanga bonganga la lamuki aina lamuka. Boye bisanga. Mais les gens sont là et Robert Telepe Maboko lisanga bonganga. Ozumu tulora kinke mulumba Kabila dans totondi yote. Kabila désir. Batu batomoli Kabila mula na mula koleka. Mais yewana azana kati ya cash. So même si notre cash est à Kabila à outrage du chef de l'État. Bozo manquer respect. Mais azawana kinke mulumba. Parti politique na ye Kabila désir. Donc Kabila désir na kati ya cash. Mais boyoka batebele mulumba. Président ya Kabila désir Kabila nan totondi ete azali parmi ba parti politique ou ça la cache ya esika UNC na UDPS bazali. Ce sont des signes pour comprendre que cache ezalaka ya kanambe. Donc bande ko botala nenge nini peuple azo souffrir et nenge ba ozo 8 personnes wana ba yala Kinshasa ba contaminer bateau enfin pour na ba ko exterminer peuple pour balingi malade on est côté solo pour malade on a les quotité na Congo et malade on a les quotité pour ceux que quotité au monde à hôpital esca 2-3 personnes bazali mais bango bazo sala tout malade on est côté mais na loba kango bien ba ko kufa ezali kaka sentir ya Félix famille na ye ba politicien bango wana kaka. Et maloba na ngai lokola mfumu kimbango yo kaka yango et bomoni banda batani ko kufa 4 personnes ba kufi na IDPS ceux qui 3 personnes et ce n'est pas n'importe qui ba kufi ba proche pe bata minene ya IDPS bata minene kaka ne ba kufi na IDPS parce que quelquefois le malheur est bon. Quelquefois le malheur est bon. Donc c'est mieux de continuer koboma bango. C'est pas tant baza bandoki. Nanzimite que vidéo yozo cycler na maya jaune ezo tangala bak. Oyo ba toka na bandal. Nanzimite que maman Marx na lipangu na ye maya ndengwa nezo bima nanzimite. Nanzimite que nanda kwa Christian Tshisekedi na Kinshasa kuna maya ndengwa nezo bima nanzimite. Nanzimite que pa Jean-Marc Kabundu eza ndengwana. Jean-Marc Kabundu ayeka ka lobi na politique awa. Agna ko 5 ans, na kuta ko 50 na politique. Mais yo wana zo tonga ba immeuble. Ah tonga ba immeuble.
Tout ça parce que azo faire partie na kati ya famille ba mafiose. Lokola azali na famille ya bangwali ya ba mafiose ba miyibi ya bandoki ya Congo. Dire ça ezali cause à l'impolité. Dire ça ezali ko manquer respect. Qui ne sait pas que Félix Tshisekedi azo détruit azo yiba mbongo. Tu ne sais pas. Vidie ti manga à côté ici chèque. Aïna chèque. Chèque on est là qui y a 7 millions. Il y a pas ici 7 libosé comme 77 millions. Allié 70 millions, allié 70 millions kaka boy na bo pété. Mais na maman yo ba couver ses até pour les alakate na clinique chinoise na te sukane ni ngale ma te sukane ngeni. Mais vidie ti manga kaka po azali camarade à Félix, conseiller à Félix, il faut aller à 70 millions na bo pété que personne n'en parle. Mouta loba tebo kanga munoko parce que Fachi Beton. Maman Marthe a soit ici bureau à comme koyamba batu mouta loba te parce que masa maman Marthe. Donc Congo comme y a batu moko boy et tous vos politiciens ou les politiciens sont au courant de ça baloba ngote. Voilà pourquoi on a insisté na diaspora toute sa barrière na ba politicien nyonso. Et je demande chaque fois na combattant nyonso o te ba leader wana nyonso wana o to le gato sala ka ba vidéo biso nyonso sur la koko cité ba kombo na bango na yebité ba matone kimbangu en Angleterre ba maître Baina en Angleterre ba Maserati en France ba Odombo ba Babé ba Bokechu ba Zoro ba Pitu Chomongo ba Léon ba Célésino Boké Chouayambo, greffier international et Tibolombo. Et so, donc, tous ces gens n'avaient que ce n'atanginanité. Ba maman Mungala, ba tout nyonso, ba salar ba vidéo, ba to ba saficha, na makamboyo, ba tuana nyonso. Il faut biso moko nanu, to yeba kozana komi kitisa, to zala bomoko, to zala esprit d'équipe. Parce que to frappé très fort le résultat, comme une kobima. Ba Christian Bola bien manabo sani. Donc, il n'a pas la cohésion parce que il y a minene za koya na politique wana bomona bande ko ya minene na bomona tezoya ya minene zo ya monde o bomona et ceux qui maramba coronavirus oté enga ko sala ma déjà kala mingi te maintenant yo sabino tu to comme en septembre avant to comme en septembre na kozonga abo na ko rappeler bino vidéo lelo na ko rappeler bino vidéo lelo parce que ceux qui to tiki ceux qui to kangi maboko biso diaspora to kangi maboko mandeko nanga etobanaka ko tourner to ko continuer kaka boy to ko continuer kaka boy bango bazo vivre bazo lia baza ko se retrouver oy ba sala batu ba pesi o na nous vie azuye na famille na yeba longoli ba bezo continuer et yo zo continuer ko finga ngai yo zo continuer ko finga muninga tozo so na biso na poto bango ba continuer tala batali bande ba komi kolela rival azole la zongi ata $100 azana ngo tazolela tala Jean-Claude Mubenga na États-Unis azana suki ya katikati on dit kala la mukendi tala ninga zolela puis à son âme kala la mukendi ba komi kolela mais tant to loba ki ba finga ebiso ba finga kibiso ba kanela kibiso mais tala lelo ba komi kolela Marceline Mido ya na bona pese kutu gaz la tebe ba yebeti na zolo baraka azakolela mais c'est la contamineuse oyo didi di pumba mais c'est la contamineuse aleli ona lokola mwana mukie Pierre Moulowaya aleli lokola bango tout ba komi kolela wakanta alimwa tozaki na vision musika tomonaki elelo bazoluka babanda ba élection banga lokuta balinga pesa senie pa ya mukuna bamo bamoninga ko pesa senie pa ya mukuna ezala kola ko pesa mutaliboma munduki
bakobeta ngo yo moko. Longoli va récupérer ce n'est pas ya mukuna. Si tout va bien mutakoza senuana fridolé en bongo. Mais non pour na kosal sa élection en 2023. Et puis nan e bimite za information ya c'est tout ça ko informer bino. Tout ça ko informer bino boyeba. Ba okena dialogue pour ba kelka bola gâteau et ngai na yo to ko continuer boye. Na passe na souffrance oyoyo. Ozoyo finga nga pour naza ko attaquer ba politicien mais ozoyo bateke ngalo mutozo souffrir. Au lieu que tu na sima na biso ba résistant bo sepela ki to sana ba ndeko na biso baza ko fu parce que mukolo biso to ko kanga munoko na poto mukolo oyoyo makambu na Kongo elali. Olinga ngaite onzima ona lobaka onzima te mukolo to ko kanga minoko na biso kaka quelque bateau bomonaka. Mukoto ko tika ko ya ko informer ko dénoncer makambo eleka na mboka bandeko na nga boye bango ke makambo tu elali soki Tshilombo azwaka nomination wana akoma président Lukuta c'est parce qu'il y a eu la pression ya par na biso pe mukolo biso ba obo fingaka mukoto okanga munoko parce que souvent bango eza yango na bakanga biso munoko yango basala ki tout concert ezonga mais malheureusement concert wana et ko mettre fin na carrière a Fally. Atika même la vie physique, bon, il fallait attirer la vie moulaïté. Ça, je vous le dis. Carrière a Fally et Kei na kokufa. Et bokomo na yango. Nazoyeb samino bokomo na yango. Au fil du temps, bokomo na mamna aloba. C'est le temps qui est le meilleur allié de la vérité. Bokomo na mamna aloba. Parce que le cas ba sangana ki bango nyonso ba Fally ba Félix Kamere tout ça na ba Rwandais ba mushikwa ba nyonso ala ba nani comment ça s'appelle ba Macron ba tout ba sangana ki parce que il y a une force tout ça la force moko ya ko sakana te a on a combat nous les combattants nous les résistants nous la diaspora tout ça la force moko incroyable. Donc quoi ici pays le quoi la France parce que donc quoi ici France c'est quoi ici France c'est côté le malisou soutien dans un sabinezo qui est en déclin prophétie à nos Saddam c'est comme ça France c'est qui est en déclin il a fallu que Bitumba y ressemble à la France parce que c'est la France qui est le siège il y a franc-maçonnerie dans Europe et parlons de ça il a appelle ça une formation moko boye mambele kala Congo Brazza. Bande comme Brazzaville, so boyebite, biso to zarabe formation partout. Marambi ya Brazza, ils ont une influence makasi na mboka na biso. Ça je vous le dis. Brazza, tout ce qui se passe na ngambo na biso, ils ont une influence makasi na ngambo ya Brazza et vice versa. Na ezu ko information moko na utozwa. Plusieurs officiers na ba autorité ya Congo Brazza ba se décider ba quitter la franc-maçonnerie. Ba se décider ba longa la franc-maçonnerie na Brazza. Ba pesa ngana ba kombo makamtu meska na combien on a oyeba te vraiment donc plusieurs autorités ya Congo Brazza ba officier PBL ba décider ba quitter franc-maçon. Or to yebi lelo na na Afrique mutu oyoyo asimbi franc-maçon comme Sassou Nguesso. Ezalaki Omar Bongo akufi etikele pa ya Sassou. Sassou mutu aparena ka batu nyonso. Sassou mutu aparena ki Félix Tshisekedi. Vous remarquez na veste na bango ba na mbuma moko ya rouge pembeni signe franc-maçon. Et beaucoup remarqué ce botali vidéo oyoyo Félix akutana ki na Sassou Nguesso. Sassou Nguesso appelle ki mbote ya boya na lipeka. Salutation ya ba frère franc-maçon. Pour ba benga ba frère na ba sœur. Yango moni parenthèse ba mema même eloko à l'église. Naza ko attaquer bande ko ya christianisme te mengena informer bango. Terme wana frère en Christ, sœur en Christ. C'était un terme oyoyo et wuti na franc-maçon.
bango babengana ba frère na ba sœur. Or na Congo, franc-maçon et il y a liboso, il y a l'église des réveils. Pour ne pas dire le christianisme. Franc-maçon et kota liboso, église des réveils. Donc terme en attendant bande konanga ba bengara frère en Christ et sœur. Le terme est frère en. Frère en et ça terme oyo ba franc-maçon ba etiba bengana appelé ba frère. Donc na Congo Brazza groupe kalamingi te boromona marameke bima ezo na Congo Brazza. Groupe ya ba autorité, groupe ya ba officier, ezali important na beta masolo ya Brazza parce que ça ko concerner biso. Ceux qui Brazza ekweyi ya ndenge ya solo, toza na facilité ya ko attaquer Congo wana. Parce que mbala moko Kinshasa, mbala moko ngakati na facilité. Et le tolo baboye, Sassou Nguesso abakisi 8 soldats na chambre na ye na porte chambre. Oko kama manso na beta onti na niveau wana. Parce que là sous la confiance était a dit 8 militaires, 8 rangers à tirer na porte chambre na ye parce que ça na danger. À tout moment rébellion et tout les kamoko coup d'état et ko sama na Brazza. Parce que ba longa na bango na franc-maçon, ba boy na bango koto samaramba franc-maçon et ça songo sa mona ngoza la trahison, a na contrôle ya batouana te et à tout moment batouana ba ko se révolter na ndenge mususu ba lembi na ba ko sacrifier ba vie ya batou. Ko boma ba congolais ba lembi, ko boma ko détruire Congo ba lembi ba ndimba bima. Mais si ko botala pourquoi kaka lelo nde batouana ba zui décision wana. Batouana ba zui décision na ebisa bino il y a un courant, il y a un vent qui va traverser l'Afrique. Il y a un vent qui va traverser l'Afrique. Oh, il faut toucher d'abord les pays francophones. Pourquoi les pays francophones? Parce que Moutou, il y a pays francophones, les Ayakokoya. La France est tombée. La France est déjà tombée. Et voilà pourquoi courant n'est qu'au traverser les pays francophones. Il y a Afrique. Beaucoup de monde, on a l'obaki yango. Même vent où il traverse qui Afrique en 1960 pour l'indépendance, c'est le même vent où ils ont tombé. C'est le même vent qu'ils ont traversé le monde et qu'on traversé la Côte d'Ivoire, le Cameroun, le pays tout, le Sénégal, beaucoup de monde. Parce que France est quoi, la franc-maçonnerie est quoi. Et ce qui veut dire, même Félix, Azali sous son équilibre était. Félix Azali sous la sécurité était. Parce que na kati ya Congo, mutu azali représentant nango, baka mibale. Kamere, naleki ya Cardinal Mosengo. Mais non, tant kombo na été. Ba représentant ya franc-maçon na Congo. Leki ya Cardinal Mosengo propre, tata moko, mama moko, na Kamere. Bango ba représentant nango. Et nengezo ningana nengwana parce que comme il a tant ya fin, tant de la fin que Jésus Christ azoya. Bon. Je ne suis pas contre maté ya de bande konanga ba chrétien. Na to lo bango ne bandelia wa to respecter mutuna religion na ye. Foi na ye ko simba foi ya muninga te, ko attaquer foi ya muninga te, ko attaquer te pa mutaza musulman, ko attaquer te pa zali chrétien. Ayebi pourquoi zali chrétien aza ko se retrouver na croyance na ye. Mais droit oyo tozo pesa bino bo pesa pe biso ngai na lobela oyo ezali bokoko na ngai sans que na bundisa bandeko na ngai ya christianisme to islam ba onazolo bango na situation toza nango lelo il faut to éviter ko attaquer soit ba pasteur ko attaquer ba imam ko attaquer ba Rose Croix. Important na combat ou toi nango lelo tika muto abundela Congo na croyance religieuse na ye so qui a monique Maomende Nzambe Maomende muta le sauveur tika ye na Maomé na ye so qui a moni Jésus-Christ est Seigneur tika ye na Jésus-Christ yo za ko reconnaître ki mbangu nde makambu
tika mutu atikala na kimbangu na ye to yane pour na Congo to tika ba casquette tika mutu na oya ye un jour ba o baza la vérité e koyebana un jour vérité koyebana ba o baza ki na sima ya kimbangu ba o baza na sima ya Mahomet ba o baza na sima ya Jésus Christ bango nde bako et un jour koyebana mais ce qui ngai naza na mateya oyanga makambo oyanga na ina loba kukanisa te que son alobi makambo na iza ko soutenir bokoko na ngai automatiquement bino ba chrétien to ba musulman bo se sentir vexé nango non eza te question na lobela makambo ya kimbang makambo bokoko automatiquement nazo attaquer banini d'ailleurs makambo ya komba atu nyonso ba ya na makambo ya komba tika mutu na religion na ye donc nazo lobango mukile comme na suka selon nga na yebe zali non parce que Jésus Christ azoya mais c'est parce que il faut que prophétie ya kimbangu ko kisama oyo ke mundele akokoma mutu mundu akokoma mundele qui veut dire que vi oyo mundela zanango yango ekokoma ya mutu mwindu vi oyo mutu mundu azanango yango ekokoma ya mundele mutu mwindu akozongela kozala super puissance, cause à la première puissance n'est que à l'époque il y a Égypte. Tous kende vers la qu'il est na lukango na mona na l'accent bino. Bazo tuna un américain Mundele. Batunie mais pourquoi ça fait 2 ans et demi 2 ans ngo banat bana to que la calamité 3 ans. Ba américain balingi Trump te ba mingi mindele ba olinga Trump te pourquoi ba mindele ba olinga Donald Trump te na yo apna ça témoignage de Trump te mais ne ko sala maluba na loba maluba oyo muto alobaki mundele avale na kiti mundele ya mundele abiboye balinga ka Donald Trump te parce que ba yebi que Donald Trump aza ko temela mindele parce que connaître que mokili oyoyo ba noir mutu bakozonga la ko diriger yango ba yebi que Trump aza ko comprendre que mundele akokoya mutu mutu akotombwama je crois ba tebele bo landa nga ba mona ki vidéo wana que mindele ba ko reconnaître que à la lire où vont les choses ne makamezo kende boye la race blanche va tomber et mutu mutu ako récupérer pouvoir na ye mindele ba lo ba yango bien. C'est pas pour rien vous avez bango mindele ba comme ko dénoncer bien avant complot au ba sala pour l'Afrique li kametali ba vaccin on a profité na ça ba OK même aux akana courage à ça la vidéo te mais zwa courage à ça la vidéo ya ko dénoncer yo mais on le baka anglais bien yo le baka espagnol yo le baka portugais yo le baka français to ça la ba vidéo pour na ko conscientiser bande ko Afrique de façon que vaccin ne cotate. Parce que ceux qui ont l'handicap, nos dirigeants africains, bakokoti sa vaccin wana. Nansi bon moni message ils ont circulé, il y a Belinda Gates, moi c'est Bill Gates, oyoyo, il paraît que à 5 divorce na mobile na Bill Gates parce que Bill Gates azali non maman nanga divine nazo lukango so na lukango na otinda la lien na luka yango naza na vidéo mobimba na lukango vidéo mindele ba alo ba o mundele azo témoigner concernant Trump o ba yebi ki batu mudi ba zo pouvoir naza nango na lukango en tout cas so na moni yango na ko tinda et na WhatsApp nanga ezali 07 68 99 86 91 donc plus 33 7 68 99 86 91 ou 07 68 99 86 91. Donc numéro nanga yangwana na kozwango so na suivi batbo contacter ngai na otinda. Donc lisolo oyo Bill Gates oyo mwasi na Belinda Gates asengi divorce na Bill Gates ne to mona ngozo circuler qu'il paraît Bill Gates aza ko planifier ko sala vaccin mais pour la vaccin za livré. Mais pour la séparation, il y a divorce, mais là, on raconte tout le monde, il a commenté sur ça. Que à 200 milliards pour la corrompre le gouvernement africain qui ne conduit ma vaccin. Bande konangai,
Et cause à la rumeur. Et cause à la fake news. Mais ton négligé en côté. Bandeko ba sali journalisme. Ba tangi yango ba yeba sabino ke ba information yutaka na rumeur. Ba négligé ka rumeur te. Et qui cause à la vraie cette rumeur. To ko négligé en côté. Mboka ba dirigeant wana miyibi. Baza capable ya kozoba 200 milliards wana ya Bill Gates. Parce que ba document se bimi to mona ki yango parmi bato azana kati Belinda Gates azana kati marametali kosala ba maladi o virus oyo. Donc yango tozo senga na bandeko ko sensibiliser peuple africain, la population africaine na vaccin oezoya. Tabo mona mindele ba ko leka ba osala ba vidéo. Mindele bazo yebisa biso que bo telema ba africain bon accepter vaccin te mindele ba oloba. Bande ko koya ko landa pe mundele ko beskaza la ko yebite mso saka esprit. Tant so azali batimo ba exista ba ngota mukilo bo senzo aringeta. Mais mindele ba komi ko sala ba vidéo pona ko sensibiliser ba africain que bon di maté vaccin ko yela bino. Parce que zali plan ya ko boma bino. Na expliquer ki bino ndenge nini ba kende ko exterminer ba indien en Amérique. Tant ba français, ba italien, ba anglais, ba suisse, ba tunyo so ba allemand, ba kenda ki presque États-Unis ba tout bazana so na lelo moko tazali d'origine, moko te. Munele moko tazali américain et azati. Ba vrai ba américain. Oh, les Mayas, les Incas, les Aztèques, auto tangi ngana na histoire, batinda bango na ba forêt, na ba zamba, ba benga na bango, ndenge mo basala na Australie. Mais tant ba benga la ba ndie wana na malili yaki na pendant hiver, ba ko sala nini ba yeli bango ba couette, ba couverture. Mais ba empoisonna ki yango, ba tsaki ba poison. Tango ba ndeko na biso ba ndie wana, ba ki batu mwindu ba Indien Kazaki noir. Même ceux qui ont le pays Inde, il y a des noirs indiens. Des noirs. Autre benga banvuzi, na pota na exotique mingo mona ye, mutu mune mena ceux qui l'aura mondeli, ce sont des noirs. Et les États-Unis ba bomaka bango nyo ba exterminaka bango na bani ne ba couverti ba tsaki ba poison. Et ce qu'on retourne pourquoi bazo luka toujours ba exterminer Afrique. Bazo luka ba exterminer Afrique parce que ba yebi que Europe ko za sous na continue na condition mo côté ya ko vivre ba lingi ba simba ke ne bango nyonso na Afrique ba yebi que avenir ya mukile zali na Afrique ba yebi que pour vivre bien na ba mikolo ko ya na ba ne ko ya na ba siècle ba mikolo ko ya il faut ça en Afrique. Est-ce que climat malamu ezali est-ce que force naturelle ezali est-ce que makambutu ya malamu ezali pour la vivre na kimia nyonso en Afrique. C'est le paradis terrestre. Et si ko yo pour na ko s'accaparer na pouvoir na mabele na biso, il faut pas éliminer les Africains. Mais heureusement lelo internet eye, heureusement pour na biso malheureusement pour na bango. Donc comme ko za la informer à la seconde. Donc voilà pourquoi bande konanga to ça la vidéo to mobiliser batou contre vaccin wana. Parce que ba continuer biso na ba ko accepter yango. Ba ko accepter yango. Bango tout ba ko accepter ba pesa ngo ba mbongo na bango. Ba yebi ke bon tant vaccin ko ya bato ba ko kufa bango ba sa na ba antidote na bango. Muto ko la Félix wa pesa ya antidote nango o ki malade ale ko kozwa été. Ako pesa ngo sentir na ye, ako pesa ngo soit na famille na ye, na bandeko na ye, ba ko antidote wana ke maladi wana moye kotra bango ezate, mais peuple etikali ba kozwa yango. Na bon moto boko va nous okanisa, mais est-ce que Félix akoko sala yango? Oui, na bon moto boko mwana ngote, mais monde wana soko koti, oko kontima ba corps na bango wana, c'est fini. Merci président Joseph Aponga. Monde wana ya franc-maçon soko koti, za monde makamususu. Moutazala sous tobino boyebi na bon moto webi a jamais Félix ako salango accepter ba boma ba congolais yoko kanisa ndengwa na bon moto boye. Mais par rapport à l'obédience na bango par rapport à makamuna bango kuna
azali obligé à kondima yango. Ndenge moko fali azalaki obligé à tout prix andima ba condition pour la concert à le 28. Même ayebeki que concert na le 28 ezala mabe bat bakokufa mais fali azalaki obligé à kondima yango. Et voilà pourquoi bon moni mbang après on oh SOS to sangana solidarité tout parce qu'il a compris que bat yemo kona na bomisi batu ebele et il a compris que makambo nezo kene boya bazal lokati bazaba ndokiti alie mutu na butu na moya comme regretter. Ils sont comme ça. Si fallait soya boyo il peut yemo kona na fali azali en quarantaine fali en quarantaine a maladie. Ce qu'il fallait recouvrir en tout cas, n'a pas fait ou na fait à bon côté. Ce qu'il fallait recouvrir le lot, je le dis. Au comment on a méchant, qu'on se plaint en côté, n'a pas choqué na malobananga. Je suis désolé. Parce que nga mutazo on va congolais, na cause na mawana été. Ce qui Félix Akoufi et ça l'angé sengo. Ce qui va méchant na bakoufi. Moi, ça me fera du plaisir. Naebisa kibino, nenge moko bokumisaka nzambe nenge David akataka mutu ya Goliath. Nenge monga pena okumisa nzambe ceux qui mitu ya ba méchant na ikatani. Moi, ça me fera du plaisir. Nenge moko sepelaka nenge mai emelaka bana emelaka ba égyptien, nenge mer rouge emelaka ba égyptien yo sepelaka. Nenge monga pena sepelaka ceux qui battent là bakufi parce que ce sont des méchants. Baso bomamboka ba congolais. Voilà pourquoi je demande l'unité biso a na diaspora. Nous total ba le seul autre ko sauver mboka wana. Tozali ba biso kaka oyo. Ngai na yo yo mtozo landa ngai yango mo bino bo pesa biso information. Alpha Kiki merci pour l'information no pesa kinga. Bino bo pesa biso de formation. Biso tozo le kana TV tozo lobela. C'est-à-dire yo zali musapinga na za loboko. Merci beaucoup Bobisi et Manata. Donc ngai na yo tozo bunda ensemble ko kasate ke ngalo ko na osala vidéo nenga na l'équité. Peut-être que tu degré na nga ko lingela Congo, ya yo leki. Donc il faut to sala bomoko. Il faut biso diaspora to sangana. Voilà pourquoi on a la senga ngai nazo senga na ba tisekediste. Quand j'ai dit tisekediste, j'ai nazo pensé net na pasteur Jean-Paul Moulumba aux États-Unis. Je demande aux tisekedistes parce que même ceux qui tisekedi wa Moulumba ça là qui na mabenaye mais a comment qui na niveau ya côté kamboka te nenge Félix Ateki. Et ce que moi je sais, ce que moi je sais, vrai tisekediste bazalina Félix te yango na do senga ba vrai tisekediste ba rejoindre biso. Balonga na ngambo ba fatiste, balonga na ngambo ba taliban. Bino bozali déçu. Bino bozali déçu ba tisekediste. Je parle aux tisekedistes. Bon rejoindre des peuples, tous à l'ensemble. Parce que ngai na yonde toko sauver mboka wana. Mukolo biso toko kanga munoko, mukolo toko kanga maboko wana poto, c'est fini. Et c'est ça ce qu'ils veulent. Balingi ke toko kanga munoko tolo bate. Mais toko continuer koloba. Bon ça la ba menace, bon le bobo koloba. Nous sommes là et toko continuer parce que le Congo a besoin de nous. Yo oyo za makasi na ba prière jeune sala yango. Yo za chrétien sala ba prière na yo yak ensemble na biso. Yo za musulman oyebi ko beta ba doa oyebi ko sala ba manenge na ndenge yak ensemble na biso. Yo oyo yo ozali sorcier yaka ozali ndoki yaka. Oui, na bi sorcier na ndoki parce que c'est le komorote ki ndoki za mususu la sorcellerie pesa mususu. Et si na beta li solango et si na loba na explica bino yango. Kindo kezali science mususu la sorcellerie science mususu. Donc ah moni kazana kindo kinaye ya bien. Yaka. To sauver mboka. To koko to za besoin ko tsaba tunsikate. Ah boko comme tu que sauver mboka. Non. Non. Kaka boko kote na molimo
mutabunda na musuni boya to kutanaka to bengisi batu boya to sansa ba idée osa nango to bengana to ça parce que soki ngana yo to tiki surtout la diaspora. Quand je parle de la diaspora, ça dit batu nyonso bazana libanda ya Braza osa diaspora. Ovanda kana Zambie osa déjà diaspora. Ovanda kana États-Unis partout. To sangana, to za la bomoko. To za la bomoko parce que je vous rassure, il y a un nuage qui annonce la pluie. Il y a un nuage qui annonce la pluie. Et il va pleuvoir. Mbula wane kozala somo. Mbula wane kozala somo. Le monde va bouger. Comme la tête est tombée, quand la France est tombée, beaucoup mona. Parce que autre ça qui les 28. Kaka batazana misu ya molimo bako comprendre. Et mingi bozoyo kangona sango. Mais ba bazana France bazoyo kangona sango bazalaka te sur place. Parce que yibino ba étranger, ba africain, ba tout mwindu. Bosa les locaux et salamaki na France les 28. Soke za ya molimo te na ebite ko ozala nini. Bato ba mona ka ba yebi makamne le kaki na ebisaka bino le 28 avant le 28 na ebisaka bino le 28 ko zala bitumba entre la franc-maçon et bokoko na biso na lobaka yango na lobaka na ebisaka na loba yango mbala na mbala le 28 ezali bitumba entre la franc-maçon et notre tradition et notre force traditionnelle et le résultat bomona ki yango. Donc, bande konago senga na biso, toza la musika ya ba politicien, to tika bango na politique na bango, kwa atake bango te, tika batu ya lamuka na politique na bango, ezali kolekisa tan ya kolanda ba politicien, ezali kolekisa tan ya kofinga ya kwa atake bango, tika bango na politique. Ce sont des politiciens, bazali lo musu ba kosala te, kako bango basala kawana, alors tika bango, biso pepe, to se prendre en charge. Tout s'organiser, mike ba futilité tout en pembeni. Na ko zanga tena la ba merci na notre avocat ya biso ya diaspora. Maître Tamba, skazali na lobi merci beaucoup. Na batu ming ba yeba kite, to tikala ki na mutu moko azala ki na prison, banga ba refoulé. Mutu moko atikalaki. Na bimisi vérité lelo parce que risque c'est sili. Mais ni tété travail, il y a maître Tamba. En tout cas, inga ozala pasi. Batazala ki na nini na gare de Lyon, bo mwana ki ndeko na biso oyoyo alata ki bilamba ya ba musulman. Aza musulman ma reconnaître force ki mbango ye moko. Nenga bandai ko lalisa biso bloko tout ye bakanga ki c'est le seul oya na menace ya expulsion o banga ba refouler zaki ye mais il y a 4-5 jours déjà za libanda. Voilà pourquoi la diaspora, la résistance et le bi merci na maître Tamba avocat ya munene ya biso, avocat na biso ya résistance na bande konaye musu. Maître Tamba, nous la résistance, nous disons merci. Merci na Maître Tamba. Ndenga zo soutenir ba résistance. Na yena collège mbemba ba avocat. Bande kona comme na souka na bi merci à tout le monde. Bozala toujours connecté ma mamboka, bozala musique politicien, boye ba soutenir bangote parce que ba politicien wana bazala ezolali sa peuple. To tia bango musika. Makametali ba élection na bango awa na poto tozo senga na ba politicien muntu moko te aya ko betela biso masolo ya politique, masolo ya ba élection. Ba kenda ka élection te na mboka o ezali occupé. Nous demandons nous respectons vos démarches, mais ne venez pas ya ko betela biso masolo ya politique,
bah discours, bah conférence, bah meeting. On n'a plus besoin de ça. C'est ça. Et si quand ça les alliés, ils sont na Congo. Et si quand bato kufa ezali na Congo. Et si quand occupation vandaka na Congo. Et si quand oye ba Rwanda makambo c'est ça la mabe na Congo. Alors pourquoi bokoya a poto sala nango nini? Nini o bokoya bisa biso o biso to yebite. Bato ba yebi makambo eleka na Congo te zali bato aza na Congo. Biso si to yebi. Biso si to telema, biso si to lamuka, biso to ça déjà effet. Donc on n'a plus besoin. Il y a une information na bino poto zala na conscience. Et si to zoa conscience, au contraire, il faut que vous quittez le Congo, vous ne koyebisa na peuple vérité que le Congo est occupé. Vous ne koyebisa na ba Congolais que Kabila zalaka Rwandais. Vous yebisa na Congo que muta dirigeant na Congo zali Kagame. Vous yebisa na Congo que Félix ateka mboka. C'est pas biso. Biso to yebi. Biso na ba taliba to yebi que Félix ateka mboka. Biso to yebi. Boyebisa bango que Félix aza lelo kwa kosala te parce que a signé bakor na ba Rwandais. Yango ta bozo lela bozo ganga. Félix il s'en fout complètement la binazo seka bino. Yango bozala atambo gangi ba lebi partenaire de la paix. Bo gangi ba lebi yende makambu, Kabila nde makambu. Azo seka bino. Donc bino batali ba tant que beaucoup continuer ko croire que un jour Félix en sort quelque chose. Beaucoup banaka toujours qu'on a déçu. Il est temps que les talibans, autre bien les talibans, bah qu'on rejoindre les Pakistanais, bah qu'on rejoindre les Congolais, bah qu'on rejoindre la vraie diaspora, la vraie résistance. Parce que Félix a aussi le logo mon côté, tout ça qu'on bandela. Félix a zali très très bon, je m'habille sauté. Félix a zana pour na yena famille na ye. Mais le col a yebi ke bino bolingaram ba yebisa no malamu aena Angleterre a kosi bino a pesi bino maloba oyo ko sepelisa bino bo beti boko béton. Il ne fera rien, il n'a rien à faire, il n'a même pas le pouvoir de le faire. Même s'il avait quelque chose à faire, mais il ne pouvait pas parce qu'il n'a pas le pouvoir. Il n'a rien, il n'a pas l'impérium. Ngaina Félix ndenge moko pa ba Rwanda ba oseka ala pouvoir te bande konanga bodona sima Félix. Est-ce que beaucoup qu'on conscience au moins une fois pour toutes bozonga boya to sangala to sauver mboka wana? Il est temps bandeko bozo mona bino mo loka bo mona te tala ndenge batu ya Félix bazo kufa na nazoloba. Avion mobimba elimwa, avion mobimba elimwa na batu na kati. Avion mobimba elimwa na batu na kati. Est-ce que boyoka ka suite nango? Boyoka ka suite nango avion mobimba elimwa. Boyoka ka suite nango te parce que c'est pas Félix qui dirige. Atabli moko silika, ataboko mama botala quand même otolobaka, botala quand même otozoloba. Bakenda na lemba pa ya garde corps ya Félix a betaille masasi a bout portant boye na miso sa famille na miso bana alekaka abo akenda boye conseiller na ye maître Mukendi vient la biso abata mnene balekie boye o musoke na kufa na Kenya muntu azala kike Félix ba américain ba yambaye ti pour ana conseiller na kufa na Kenya wana o ya sai ke ba américain bazongana na ba Congolais fait na Félix comme la relation grande stratégie à Félix ba boma ki karaboye. Mais jusqu'à quand makambo oyo kotika la le kapana na bino inaperçu, c'est comme si boyo ka sonité boza lokola Jean-Claude Mubenga boza courage bobukana te bolamuka mboka za biso nyoso tokoboya bino te boza bande kona biso. C'est les imbéciles qui ne changent pas. Ceux qui vont changer vont reconnaître. Même la Bible va chrétien va d'accord nanga Bible que si mon peuple s'humilie et évoque mon nom iniquité, moi l'Éternel je le pardonnerai, je bénirai son pays. Et ça n'est même démarche nabino. Ceux qui vont reconnaître erreur nabino, ceux qui vont tourner vont pési Félix na Rwanda mon Congo.
biso tokoyamba bino parce que boza bandeko na biso boya to monde ensemble mpona kosauve mboka wana toza koganga tozoloba lokola bata maboma boluka misala bozanga makambo kosala oui mais lobi bokoya kopesa biso raison lobi bokoya bokoloba ke tozalaki na bandeko na biso bande kosunga biso mais tala lelo donc bandeko nasuki wana merci à tout le monde bolaninga vous na YouTube partout merci ni abaki bo s'abonner wana na pepe na Hippo Wise officiel bien que ça chaîne on a mobilisé en mingi mais parce que vous m'avez tellement demandé en ça là il y a chaîne chaîne il y a YouTube bon s'abonner et puis na Bokoto TV toujours nous sommes là tokutanaka to solola soki likambo ezali nde bozo benga bo benga to sololaka to partager nous sommes là toza na monopole ya vérité te toza na monopole ya kolinga Congo te koleka batu nyonso et maloba na biso eza Bible te ke tikala ndenge na Bible kutu papa bien zo changer un peu umeli et bon maloba o ya ngai donc to benga na ka to lobaka to pesa na ba conseil to linga Congo koleka batu to yeba ko privilégier intérêt général que ba intérêt privé ba combattant bozala ba politicien boye ba kozala musika na bango yo pona yozo mona ke Katumbi nde mudaza malamu ba olingi te ba simba Katumbi olingi te ba simba Muzitu ba simba Bemba te ba simba Fayulu te malheur à toi parce que par nabiso ils ne sont plus le bienvenu malheureusement ou heureusement pour nous to respecter to tika bango na combat na bango ngana yo to sangana pona koyeba ko sauver mboka wana parce que olinga te les Rwandais sont là Rouberwa Kanambe Jeannette Zoé bango nyoso boyebi baza wana en force plus de 300 et quelques officiers rwandais baza wana na Congo mais toujours wela ko swana ngana yo bango baza kolia ba policier bazo vivre Ngeta, merci à tout le monde bonanda kinga merci vraiment tokutani balasima merci partagez vidéo et merci na ba commentaire na bino nyonso ndenge bolobaki na nebo partager tokutani balasima restons chez nous biso nyonso nena otokoloba je reste chez moi tu restes chez toi il reste chez lui chez nous vous restez chez vous il reste chez eux et coronavirus, Covid-19 et Kokima, protégeons-nous. Satanique, diabolique, il y a franc-maçons, Oibalingi Basala pour exterminer, Pepe ya Kimbango, ya Kimpa Vita. Ingeta, Tokutani Balasima, Ingeta.